Yo, Vegas. Vegas. Tala mutwa nana. Nalingala ananas. PD. Nalingala ni ananas. PD. Nadi bingatiko bomanga. Di ero fuba musabi. Merci beaucoup, bana poto bana moklimoma toujours ni naïf sarabino double Rolex en forme double Rolex toujours ni naïf sarabino kaka et à Viva et devient c'est les décès d'être à chacun de nous et puis ma crainte comme l'homme empêché voir les moments revenir que la vérité ne peut être cachée Balobi Congo Winner TV chaîne au senti que Jésus dans un batala chaque dimanche na évité ma fan tout au benga double Rolex donc à Moussala ni Moussala toujours to lobaki ba jaloux banani to occupé bino terre to Rolanda bino te lelo vraiment nazana ndeko nanga ma sœur chérie tendresse dibinga mwana moluba loketo pete to beta no masolo to sisana no actualité oyo makambu ya papa Vegas et puis na maman nanga Jackie place baza et puis na pesi mbote po ya yemoko la prêtresse balobi Sarah Kabundi balobi mwasi aleki ngolo na mwindo donc deux fois ti place aux la prêtresse Cléopâtre balobi Sarah Kabundi beauté balobi place aux donc ba mbote belé lelo nazana tendresse dibinga et puis lelo tendresse dibinga bi fa fâché parce que comment papa c'est yo ko sala soutenir tendresse dibinga mais solo baba n'importe quoi et pas yaba tous a photo lo bango parce que TV za radio te tendresse ba ko répondre bino tout car en émission na na lo baka mbanga na mbanga international les grands réalisateurs gelo baobi semposwa baobi mukakoswa baobi mwana ya mobutu koko wende wazabanga c'est ko o tikela biso suka même musala eza musala talaka koko mobutu mais andima si ma caméra tout ça tout fungula vraiment na ma sœur chérie tendresse dibinga mwana moloba tout mona na pekala abi après awa to qui nous a 2 minutes azoya déjà arrivé à Massa na 2 minutes donc tout ça na tendresse bonjour tendresse dibinga mwana moloba loka aïe bonjour double Rolex c'est tendresse dibinga la sirona mwana moloba loketo pete mbisa aquarium tala kasko simba to bongo nanga bodundango ou alonu tozo kende wapi vraiment mitune ezali ya mwana mboka biyano yanga mais avant na continuer l'émission il faut na remercier bayanga Karine Mokondi la baronne ba chinois oui maman Coca-Cola ba chinoise ba na membre ba maman autorité ngabino na tina c'est maman es motema agence maes moi si o azanga mbadabi Karine chilanda wanye kotka to jimene a bokoleka te mitune ezali ya biyano ezali yanga merci beaucoup boki tendresse dibinga mona moluba et puis na baxi sous la baronne maman Coca-Cola zena souci ya ndeko na yo donc ezena ka ba rimer double Rolex na gine kotika ba petite sœur ba otaki Angola bazanga na ba Brésil na gine kotika bango ba voyager tant ba voyager et puis ba ibenga ba portable de na zongi nanga déjà na WhatsApp numéro za déjà fiché wana na ebiki ba fan tout bolinga double Rolex bo s'abonner na Congo Winner TV chaîne oyo senti ya ba responsable chaîne oyo senti que a to lo ba bêtise te mettre speaker abatu soko sali ma bungi to na droit à réponse parce que eza monoko na tant bango ba fingaka biso to fingaka te mais biso so to lobby et comment ba problème donc ça que to le karabango na makam tanda zibinga to yambi na émission actualité eza moko balobi affaire ya papa Vegas na mama Jackie na lobaki fona ya pina na source parce que wana baza ba mère na biso donc ba yaka kin to ebi ki to zala ki ona biso tout bazini kumbi ba fene ki bokonzi ba jemima ibele équipe mama to zala ka wana vraiment tozo mona na internet papa Vegas a comme manquer ma Jackie to na monyo na ba réseaux sociaux par-ci par-là ya on le na ba ki fona ya pina pas tendre se libinga parce que biso to linga ka source pena information ezala si affaire ngwezani yo Vegas tala mutwa nana nalingala ananas PD nalingala nini ananas PD ya dibi ngatiko bomanga di ero fuba musapi yo yeba za majorette Karine Mokondi ta majorette yo azozoti tando vandaka oh mupandi au tenanta mbanda vandi tout droit. Et puis yo complexe agité, yo osana attaché osala agité à Karine Mokondi. Ndoki, obake na butu Karine akoma kitoko et tout. Yo na butu batu balala na butu yo na butu ko contrôler batu ba Karine bota Karine ndenge ko na kitoko na butu démon. Oluka Karine kindoko zwa été imbécile niama zozo. Telogi. Vegas. Na zone Vegas. Yo mona biso paniqué yo lula double Rolex. Na makasi double boya na e. OK kono ke na zini futa la boya amono ba poil.
On va faire en français, va velu. Pour les belés la funi. Le quoi moi. Je te kebe mbala souka pe liboso ma jaki. Madame. O kokate. Et mbala souka souka komba ya ma jaki na mnono na Karim. Ni ya mazo mu fibilisi misa. Merci beaucoup. Tendance Sidibinga. Abina pamba pamba na pese non message Vegas ceux qui Vegas ceux qui Willy ngana ebele na komba Willy. Ça va la pamba Vegas. La zokamba. Ba boyi était maman Jacques boyi avec mon fils Karim. Ya ngona ina répondre na speaker na monsieur Willy comme ne Willy comme ne ndako za Willy. Ah bon? Tawili eza la malasuka Karine Mokonza za camarade na oti au double Rolex comme to loba ya droit chef coutumier mutazo loba siko na minute donc tant yo to akaki yum to lambela biso Vegas lambela biso donc lamba kitoko za no bon cuisinier na una kama ma Jackie me mobali no o azo lamba kitoko boende donc faut respecter na ba maman ma Jackie za mère mon boy faut respecter non d'abord parce que ça va parler na kin vous on pas si ba bilo tout monde na Vegas ganga et ça va bien ma Jackie tout yebi et puis mère on appelle ça assemblée à costume donc faut le bailler yem tapé ça ngati tapé ça ngati on doit ngabe ma Jackie apesa ngati sac na chaussure et puis jour mas Jackie appelle ça tendresse ba sac ngamna ke na ko tika tendresse dibinga donc ça te ke na lo bango pona ba sentiment to lo bango ba na lo bango pena lo bango bongo vérité pas ça vérité bon ngana bomba ati donc yo papa Vegas et bani nengeni parce que yo soki osaki attaché de presse ya Karine tant amoni ke ozo sala le côté ozo travailler te Karine azana droit ya kolongola yo siko problème nini yo komi ko finga Karine pourquoi ma Jackie aboye yani bo ma Jackie pas la katika non ma Jackie aboyo parce que ozo tambola bien te oza double ba benga ngoni double sim de azar vraiment pédé donc betu ba ka ndenge mo donc ma Jackie en tout cas zala calme ma sœur donc ils a propreté là-bas vraiment le fona 6 non ma ya polémique oyo ils a propreté soki moi si aboyo basi baza ebele papa ils a te ko le kanga te boza déjà responsable bana ba mona ba bêtise no lo ba Karine salioni mama yo na ma Jackie okota ba pourquoi tant to yaka ku to pesa biso transporter to mona mama wana ma Jackie azol su mbongo na a pesa biso to ka ouais maman gentil en tout cas mère wana en tout cas ma Jackie et puis on est dans la biloko ya Vegas mutu anzala mutu ananas siko Vegas ono ikumuka musanga banini donc akuna ba niveau ya kofinga la ma Jackie ya tala rétroviseur ma Jackie aza mère moko boy na ebité likambo libanga et puis Karim Mokonzi félicitations na ba chinois na ba chinoise nde bazoli Karim ndako lisusu bazozo baodoka ya ona lina tuna nono na moni ndako Karim na tala ki yango na ba publication to na moni yango tendresse libre cap mais ça na ba te belé ba loba ki o tendresse o Karim boy Karim nazo souffrir mais le bo moni ndako donc na vie ya mutu to tala peso bête to quand on continue ça sima vraiment beau comprendre mbula ndenge ça va kaka banini émission na mais tozo continuer émission na biso donc papa Vegas faut so la bien na vie parce que ma Jackie aza mère la biso faut tout respecter que belle pour ça la peut trop pour la biso donc quand on se dit binga na moni déjà oza déjà ba kanda banini bani margi ba mbola liso banini mais problème nini susuna matuza za mutu mabeni ya imbécile matuza ta double a tourner mutu polele pas tourner mutu polele tala mutu nzela ba tinel ya biso ya yoloni sona mutu na matuza tu dois arrêter puis keba bajo sala po bo trikenga esimba te na ta fula bato ate otanga ba tout so ate po na libanga sona tangi komono seke oza mutu sona yo atangi komono pona biso mabeno bana monde entier ba comédienne mutu mama kam na biso et ba comédien pa Nadine et c'est Panama eza matuza wanga na ebisi bino donc tu te oyo ka polémique ya eze de Panama bazobe bana belle vidéo matuza yende les promoteurs abenga pesa ba informations alors matuza keba au ko pesa mutu mabe o limangando la sirène o le kato malgo singa ba pardon na yo ke po tunga ke dans singa ba pardon na fina na WhatsApp yango moninga na dossier mais soko zongeli lisota pa na ngate matuza ezala faux
Il faut le battre. Ça explique pas battu ya lokuta. Expliquer battu non zaki sentinelle na chantier. Il y a bien moi elle qui na Barcelone donc on doit ba barre de fer. Et pas petit Barcelone. Ngirengi na ba barre de fer, basaka ciment ba sable oyibi expliquer. Obanda théâtre kala. Ko commencer na kala. Ozata na vélo ya kimbambala te. Tela vie na oti na tanga vinote. Donc keba pour se la musique pour se continuer ma bécota et nazo se pétone et sengo il y a des gars 2 minutes banda kenda et yes là 10 ans c'est aujourd'hui 2000 ma belé batu rozabi lili na chaîne so ou alors nous se à double aux anatan rozabi lili donc ekoinda mabe balobi 10 ans après aye libisonini na bigation ba bien 2 minutes akoloba akoloba taka di binga osala wana angaye. Merci beaucoup Babiloko o et Salamaka kaka na Congo Winner TV en tout cas ngapi na Osalawana équipe na biso pe Osalawana balobi Gelor s'impose wa balobi mwana koko ya Mobutu c'est ko kukuwendu wasabang maintenant tu binga to sala be Michel Belolo ba ke Glo Lang ya bota te Glo Lang soki ba kate ba trop mais nga pour l'information Glo Lang ya aussi ko bota na Grèce ba bia boti soki na chinois Yo baraki. Biloko ba chinois ou me la kate. Biloko ba chinois na boti soka siwe parce que babi kate. Azam mwana biloko ba chinois et ou me la. Chinois so asali voiture et ou me la te. Lo so ba chinois ba salaka, ils ba follow. Et lo to chinois salaka. Ata ba ketch ba chinois ba salaka et ou me la. Première qualité te ba chinois ba sa ba pirata quand c'est avec le chinois ça dit beaucoup non tant comme moi tu as tout bloc ba chinois et où me la carte Glo Lang yo ki message tanda sa petio ba biblo et so ngani na yeba Glo Lang oboti nanani point d'interrogation aboti na mobali moko boy mobali abatu yo beto mituna Glo Lang ye agenda ki ko lukanzela ya poto to ndako linga mobala bato azwazemi bon ce nzela poto tendance na tout nos questions soki neti o communauté na ba moka neti ba Grèce wa poto ebipe bande ko na biso ba pishaki mo bakina banzela wana bande ko na ngata tibile bakina nzela mais so ke neti na moka mopaya neti Glo Lang comme les ana mavudi mene ngana ebike ye akraka kaneka bo ba ba ko no kota ni alinga mibali alinga yo peti bon ngana ko linga mna mwasi lo kwa Glo Lang azama kolo ezonga bak Weba comment on so ça mavudi mene makesi ebo yo pe double yo pe na blandi mafuta boela ni te ngala blandi mafuta za songi blandi mafuta na to ko silikela ani makwakala me batu ba komi commentaire au moins tendresse to ko sa be mission yana batu batala biso yana ba responsable yana mama mo mikolo talanga na poto pe sa conseil mama Thérèse aba na double Rolex na tala be mission no fort abi mutu a commenta mutu aliboso eza mwasi ya poto donc Blandine to ça une émission Blandine ya to ça une émission pas ba mulumba to ça ba black Blandine za petite sœur na to kota na net tendresse yo ebinde to zala mais babi mutu aplibia makamuno ya liboma eza Blandine est ngana landa Blandine parce que na ebiki ngana be na liboma ti o lande ndeni ya omone pese nga kanda yo na prince go tombola boy likate maté réel ozawana to zala pas ba mulumba muto a moni double Rolex abe liboma fallait pas filmer ngati ba gemba ko benga koko kiomba ebi keza album na ngam PDG o ma musicien na o ma musicien na mission na agaye eza ba création na ngane to beta tandese bingali ngakanini ko PDG eza ba création na ngam jour bango ba yaki ko sala Blandine photo sur la ba yaki ko sala tournage na bango ngala ba botel émission na yambi siko te ya photo speaker ba tu faut pas comprendre la réalité mais ko sala tournage ngala fa ina ngambo mo ba biso ba Rolex o tendance sibinga to na ba jalo ebele ozomona ngala to yaka e pas n'importe qui ngala o ya teke batu mo ba vani na ngambo kuna bani na yebi bino tse po ba o ya na batu mo na mutu so yo tourner théâtre solo mapeka siko ngala longo place na vanda kina ya place ba baza so na ota ba onet na ngambo na ota ba onet na braza so na moni bango batie musique ya papa chéri jibe mpia na yebisanga vienanga papa chéri to kenda lemo fona mina so tanga na zo bina
bango kuna ba comprendre été pour l'idée là va zobenga Rolex ngana obina nga papa chéri parce que eleke là ba tout so ba ba boulé neti ya muto tozo comprendre été mère akufi azobina na parce que tellement biloba loba internet ba ke ba publier yango na beli liboma tandes ngana zala na matanga mama na biso na dépensa ko ata appel lambo yo mote ke mikono la taka la mani ya uniforme mais puissance ne okyo aussi makasi eza mamu ya kosimba te tendresse eza mamu ya ba réalité na vie ne tozo zanoka bobela muto aposi mambo te tendresse omoni ba biso ne to abo yo pe baloba no semo we tendresse asimba ki se pa edingwe tendresse abimaka ne edingwe tendresse abimaka ne edingwe tikanga pe no pesa ba information ne to na bala bela pe liboma tendresse abela liboma tendresse alia papa na bango biso pe mama biso balelaki na bakunde na kitambo mama na bino pe bakunda donc to simba ba ki se sika mona Karine Mokonzi tozo abiloko mo aza viena nga nana ebite ke mo aza petit père na biso donc mo so akabelinga mbongo na kuta ine aza nganga na mona nganga na liango parce que na so musala na boaka ka so na lengine mission na boaki mo na ke kuna kabelinga $100 j'étais sali notre vie j'étais sali mort Anderson Mayimbi comme on est Anderson Mayimbi mutapesa bato vie donc tant que na kuta na viena nga kabelinga tam sous $200 présent bofira nga pesa nga $300 so na liango te vola makasi et puis yo mo na ito vanda na matanga mais on est présent bofira ngenge na sai ba dépenser plus de $1,500 na eza ba mbongo ba pesa ki na matanga eza ba mbongo pe Rolex il fallait pas tchango na poche na sala ki play na mutu to ayaki amelaki asa parce que liaki pe melaki donc na sa so na zai mutu mo pe na zaki na ba tu balanda o te ba biyo na matanga tanda si dibinga na tanda si tu ko sala pe 10 balles papa ba kufa lobby to kundaki lobby petit na nga 10 balles place aza 10 balles wapi 10 balles gamba ko joueur loko abe pesa longo en tout cas na linga petu wana fort en tout cas mes condoléances ngana yebaki so na yebaki na ngana ya tendance dibinga photo yebaka na vinde toza boye photo sola bien ngana kolanda tendance dibinga parce que tendance dibinga aza mutu na tokoma obanga okena matanga ya mutu moko boye bazui ba filmer yo batindeli moi sino poto o comprendre you yebi ba biloko parce que tokoma ko éviter na biso te neti tango ba na matanga mama na biso te est nga Rolex lobele ngani ko to dimine nga charge so ya dibinga tango yo yaki ba mampata baye batu bayaki bomelaki to lango to zonga ma voiture ke ndeko tika bino to voiture ke ndeko tika tika biso puis to zonga na ba whisky na biso donc elaxa ke au lieu de dépenser tam sous $1,000 na dépenser tam sous $600 $400 moi te ke moi nga teji na 5 vesa lo ba ke ndek classe donc eza na ngote ke Rolex aboya recouvrir makamba batu biso ne tokoma ko éviter nde batu po mutema mabeleki tandezi dibinga akosa le logo mo ba ke place mo bozui bo filmer tandezi kibinga no star wana droit za na mboka no tandezi yo eba li solo mo be mutu mo akanga photo na picture mais yo yebiete donc c'est normal na droit na koso mapé kuanga nga na vandi na pe papa mulumba na somi pe Thompson na pe puisque ça problème donc so iga osali boy Rolex talaka batu mo ba benga na États-Unis ba parvenir ba double Rolex comment tambola ba Philippines ba bibi na poche oh mais c'est normal na mu comment ya dibinga ça na tambola ba Philippines na poche mi balé merci papa na ba chinois ba na membre ma autorité de bolandi biso yanga ne kinda ka bombulu ebeta après fona yambe pe na ou alors nous donc likambo na motote bo s'abonner massivement na Winner Congo Winner télévision bo s'abonner massivement ba chinois ba na membre Babi Michel Lom. Mais maman mo balela fort Barbarita Mukulu alela. Wana wiwangai wa motema mwa bana. Mais mikolo benga ngate. Barbarita. Banda tinelenga kodi banda mama kufaye. Barbarita Mukulu. Alegi bango to babi moi ça legi jibe mpiana na tensi. Wana bidalga ba famille. Barbarita Mukulu ko to simini masha mu menu mwa bana. Mukash. Mwa bana. Aïe, tout ça qui dit la maman Wanye, je me saka bicole, wa geste, c'est là qui double Rolex, le Cambora Montote, ou alors nous, vraiment, n'est aussi ça c'est Sarah Kabunji, quand tu jimines moi ban, Sarah Wewa, Injila. Sarah Wewa, Wewa mukumput quoi ka, même ma tendresse va du bien, Ninji Fanzalagne, ka. Sarah, yo na poto, ngana kisasa na okemba okosi. Obenga kinga meto solo la kité. To solo la ki meto solo la kité. Donc Sarah we tu que toi tu jimini tia esprit na bao et puis ça likabu. Na moni chikata de la presse. Chikata de la presse on a petit nanga. Chikata
ou alors nous na sepeli ka ndenge bozi double Rolex soldat makasi abunda kaswa chema ndoki otema te fokiba ou alors nous moto deux fois tu balobi tendance dit binga mona moluba loketo pété donc kala mingi te donc to que nous sommes masse na biso 2 minutes ça okita déjà parce que déjà bazo benga yobi kaka mbula peso déranger mère Sarah Kabundi balobi Cléo patre balobi deux fois tu la prêtresse donc toza wana na Congo Winner TV Karine mon compte faut tara be mission na ba page naza déjà to signer de aba makambu ndenge sala kaka yobi kaka tout fait nombre ça la bien et puis sœur nanga Irsil Nim au Soladon à Paris, donc ma sœur propre, donc on a vu qu'il est là fort, et puis maman Thérèse à place aux A, donc Zaba Pambolayo, et puis on a fan tout le monde double Rolex, na zongi nous sala na butala na la chaîne, mais double Rolex TV pesa na moisa na ngo na bomba qui on a nous parce que nazo zela ba matos fuya, il get Kamaji, tendresse youtsi mutuna donc il get Kamaji petite sœur propre, na vu que solo la gipé, donc ça la gipé bien toujours ningi sala ensemble à Pambolayo, place aux et puis beau s'abonner, belé numéro na ngwa bo benga na WhatsApp. Et puis venanga Didier Matungulu babi ya Gentini Ngobila gouverneur de la banque venanga ya Didier Matungulu zaki na kin mena kutana yote malheureusement parce que na notre ka petite sœur na voyage bazonga déjà ba mboka na bango donc naza déjà na kin ebi kala mingi toza suna kin ya Didier Matungulu prêtre Samba Pambolo bo s'abonner belé na Congo Winner TV ciao bye bye d'accord bisous.